Seigneur, que ta grâce, seule ta grâce. Nous voulons instaurer un état de droit. Et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas à l'individu Félix Tshisekedi de commencer à faire justice. Le sambo nanga passé gili. Ensemble wana nde na olala na oloto Jean-Marc Kabunda. Fiotola ngai etalio. Wana salifia yo saka na assemblée ba pesa ya sana niveau mabunda la na niveau yo wana melimaki. On va pas nous intimider. Tata Zalaka KCP. Pas ko intimider mutute. Véroger accueilli Peter. Viens. Galates chapitre 6, verset 5. Ma peine a eu Simba yo. Procès à 2002. 19 ans après, Bekolo Kraka. Ah, wabozo kene na union sacrée. Union sacrée c'est église. Au côté masumu na yutika la libanda. Kaka na union sacrée yakanan. Nazani union sacrée oui. Mais makamwano sala motango la na union sacrée. Okendaka malamu vengo yika sanji. Okanisa ki na gorate yo. Oyokisa biso motema pasi to sanga kimia. Voilà, je na ba diplôme belé. Tu sais, je fais le campus ici, après ici, je fais le Louvain, après Louvain, na salaka Sorbonne, Sorbonne na ke na Avar. Est-ce que babimisa ke puis na sala thèse na ngai na Angleterre, voilà, donc j'ai un CV très costaud. Ya moto ye to zo ba capacité to sali to sa mona mboka. Vie, oyebi makala te. Seigneur, que ta grâce, seule ta grâce. Nous voulons instaurer un état de droit. Et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas à l'individu Félix Tshisekedi de commencer à faire justice. Bonjour, bonne année na bande konyonso bozwingolu ya kolanda biso partout bisikaka bozali na ebité ce que mission écoutio na bassoir ba bonsoir yebika mokili ndenge kabwana donc oyeza ya motuya toza nzamba batela bino na ebike bomitunaki passé gili azali moi ba repo ba fin de l'année toza pe na mabota il fallait ko calmer moi l'esprit. Yanga de committerant toujours malade, mais nzamba zo sa ngolu na ye, na ebike ti basmen tozo bandalobi, bokomo na ye to ko reprendre déjà ba réalité nyonso ndenge tozalaka. Donc quand ndenge toza na ba o bazolela vraiment kolo azana bino elongo, na ebike année passée et faire andea qui presque toutes les familles yamboka nanga, ba misu ba kufeliti ba le 30 décembre, ba misu donc voilà mais du moins Nzamba Kotibiso, jour pour jour, lelo, 5e jour, il y a 2021, déjà, bateau et setiki, ba prochaine soit là qui nango, pesa nzambe, cause la mois de février, banda déjà ko bongisa, puisqu'il y a 2021, ça longwe, donc à longoli déjà, moi, quelques jours, na sima. Donc, ce qu'on comptait année, au moment que moi, ba jour, moi, c'est longwe, donc, ngolo bake, tombola déjà mis son ayo. Vraiment, ba bonne année, na chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Et la première dame de mon pays, Maman Denise Nyakeru, Nzamba Batela Bango, Moussala o nyoso bozo sala, kola so mon abino. Donc Yebati aussi merci, na DG, merci Nandeko Steve Kondé, mon frère Trésor Kandolo, Abigail est là, mon frère Serge Kindomba, na Monie Nzamba Batela Bango. Donc biso nyoso au grand complet, kaka ninge to sa musala. Donc nalinga kilelo. Tome kaka to solo là donc actualité ndenge sali boyebi ke nomination ya Bati Lukwebo to lobela ki yango union sacrée makambo pezo salama déjà lobi pe mokonzamboka ayambaki plus de 300 députés au quand même ba répondant qui n'appelle naé. Alors moi pe makambo zo uta de partout tozo yoka pe le lopé toko solango toko parler aussi na problème ya colonel Edi Kapend. 20 ans, il y a incarcération
et les lope kombo na moto yewana azwa pe moi mopepe ya libanda toko beta pe masolo ya colonel edi na kwa musu batu babi non il fallait soit directement amnistie mais pourquoi j'ai grâce présidentielle au monité que ba charge journée sur zaka toujours likolo na ye toko beta ka lisolo donc ndenge tolobaki kaka ndenge boyebi na koti na fonction na 2021 parlementaire debout les moindres de tous ba fonction yozo lukelanga wana parfois musala we koti na ngana sa na fonction ko simbate donc botika ngai kaka na peto na nango ya adjudant chef mais mutazo contrôler kawele ngai donc général po kitabo faut kutananga colonel o kitabo kutananga mais so to koti na armée ngana okatelo sali mais na yeso telema wana na tuna mokonzi soki okota voilà donc yango wana kane na lobaki tokokoba na kosala musala ndenge o tozoke nango 16 janvier 2001 et janvier 2021 jour pour jour 20 ans il y a emprisonnement il y a le colonel Edi Kapend oyo azalaki chef de camp il y a Laurent Désiré Mouzé Kabila oyo akangamaki juste après kocha le président de la République troisième président ya Congo démocratique na mausolée kobimakaka tobimi Edi Akenda Edi Asambate le loto obeta masolo wana de res mémoire colonel Alamba et muto ya sambi sakaye o ya pesaka ordre balongo la bere bakotisa kenda mais le lope to kobeta beta momba solo wana il y a point de presse il y a 2006 il y a président l'époque Joseph Kabila porte-parole Kudura Kasongo question oyo batunaka Kabila le loto kobeta pe masolo ango tisikoyo emprisonnement Edi Kapend entre guillemets aboma tata na yo lobinine na lobi na yo Kabila telema ba image ça soki botie tembe bolukelanga vidéo ya qui a tué Laurent Désiré Kabila vraie vidéo oyo bimisa ba vérité bobimisela ngo boko yo kanenge mundela sala commentaire le président Kabila difficile à répondre na question batuniye azwa problème apé sango na justice le loto beta pe masolo wana le loto kuluba makambu tout comme ça to ya kokoma na problème Edi alors lokola ja bosi bo telemi bolukaki bo tika ngai wana ezandenge na nga papa Olangi Joseph Olangi aloba na ngai comportement ya mutu ezwaka changement te mais caractère et bon on a raté mais comportement changeaka donc nga sku ezandenge na nga tant on a interprété kana mapinga nelonga esenga ka fona bouger puisque na zo babitido n'est pas tata nanga kutino akimi mbangu boya zongi boya beti moi shit voilà donc comprendre la place na bimela ce qui pour kei pe moi monsieur ko kuta na pe na rayon wana makila archibishop Kutino Fernando donc moi na tika tata na yene lokote donc kaka ndenge tozo yebisa bino tolali tolamuki grâce présidentielle d'abord grâce présidentielle c'est quoi na chaque fin d'année depuis même la Bible puisque les lobo kamwango ba yuma ba kuya baye ba yebi na bango makamute boketi plus loin oh kasi bongo Vital Caméra ajouté pour nani il fallait Vital la joie ba yebi saki onde mwana donc yo ba yebi saki yo so ba pesi grâce donc moto ya sakuna fallait ka Vital otanga ikomba doli makambote pour nani to yeba pe vérité na muto yo baboma awa ndeko na biso akufatika libota na ye soki doli mutatinda wana yo tunité wana yo keka vital bazakuna basali ba 10 ans ba 15 ans yo tuni bangote et soki pe vital abimaka kaka yo oninga ko yamba mtolo baka nini yalaki copie na bango monité atinda yi mutu na ye kende pe mama muke po bo mamoto ata soki batuni yo wanga na bomba ngai tango kozonga kaka Ofandio na lokwa na beti bongo somona te. Ti seko Vital aka dirkab. Ako boaka ete posoka boake ba vérité robima. Na ofungulo na oyebiso vérité. Wana sekonde na lo babolobi tala Tintin wana abandi. Nga Tintin na ndimi. Soki nga Tintin yo milu. Yanga na ndimi yo pe ya yo ndimati. Nga Tintin yo milu. Voilà. Et le longtemps au grâce présidentielle wana eye. Mo konsambo kalobi alobi non. Na grâce présidentielle on a accordé et dit abima. Yo mutu ya mayele aussi sa classe na Sorbonne, okei mbangu olobi mais non.
grâce présidentielle aussi mbaté propre puisque cachet judiciaire a dit ezaka ya robeba aza toujours collé na liwa ya troisième président ya République démocratique du Congo. Il fallait soit amnistie. Mais ndeko nanga tala ngai moko batu batangi ba classe na Congo vraiment moko izolekela ngai. Ah chika Congo yoka ba titre licencié en économie. OK, plus loin. Docteur en droit, maître avocat impoli. Maître avocat Zui Lungi Choko à Télissi, maître avocat Zui Mwakani Moka Tchaka na mino simba na ba plateau à télévision, bazoye baté soki ezalaka serpent Moïse ou bien nini. Procès na gagné soutani na nous tomonate. Maître avocat na kata République démocratique du Congo, azobanga mokonzi mboka te, maître avocat. Oh nga na yebi avocat. Il est comme un homme de Dieu. Avocat c'est un pasteur. Aza censé ya koyeba mibeko pe azobanga mibeko koleka ngai muto na yebi mibeko te. Avocat wana telemi chilombo tata legi na binote ngaye Congo te donc asoko muna ye gangi tata na oyebi so na mboko yo l'état sukisa chiwara rwana yo na nobota makate tuna bavia na nga turuba bavia balolo bavie palino banjilo ya solo bagoye biso ki était chiwara l'état sukisa duga kugwetoro na bane 91 wana yo alaka na chikinini nga na 4e des humanités na itili mete préfet na nga chamba bolongongo ya yo nani tala siko to banda okena bino ndengo wana poto yebaka siko yo tangu deringa zwaka coupe d'Afrique yo zalaka wapi wayenga muta fibo na doka to yebaka yo tobanda oke na bino sigo ndengo wana kaka malembe tina suka tondo oke na bino ndengo wana ofandi lobino il fallait soit ka misti mbala moko mais okoki ko expliquer batute pour azwa misti il fallait ko yana na parlement ba traiter dossier ba bimisa ba makambo belé oh lelo tanga sui grâce présidentielle yemoko edi aza capable ndenga bimi afungola siko dossier na likambo yo bakola ye lokola boye ko sala politique lelo par rapport ya corps lelo lokola bokomi ba politicien par rapport ya ba parti politique nga siko na zongisi yo n'importe maréchal Mobutu po bomona ke tokokana te po bomona ke ngai na bino to zandenge moko te tokokana te voilà tant Mobutu abetaka teni ya pembe na bâton ya muke yo alaka wapi bien mama bobila dawa bachelaka biswango na ba couverture ba cahier na pesa yo ane na pesa discours moya ko chama kelele pamba bokoma ba politicien ya corps discours à tout comme le soleil se lève yo yebiango na palais du peuple là bison école primaire filengem bo simbani na baninga inde palais du peuple maréchal Mobutu agolo boye biango to kutania lelo bo moni président facha ko molata na elite oka député paso loba azo créer chef de l'état nini démocratie batombola lelo papa Kalume mwana kaambwe batombola bavenzondo mi ado pelingo député député azo chatin batutu ba yebi ke député ko mako molima asalaka vilain tango alaka libanda tanga komi na parlement ko moso moi chicon député yoka ben moi ça ko ka ko ningate député ko mo chalitoyi bazo ba peselaka evoi 0 ti lelo na obeta masolo na bino botika passé gila beta banena e wana tu na sali civil yo muto kotinda ngai petangwa lingi forme we mwana kiniko ozwanga ndeni leki ya papa chéri nga kola na kaluji mwana ngoto ya tongo alors yo mona Santos na terra bondo na ngilingiri jalma omona ye yo mona tweba ngilingiri matete terra bondo yindi otali ba joueur matete baye ba vie na nga Philippe Ndingambote a beta 8 na deri ngai tovanda shadari ona ko paralyser kin kinya ba vie na nga Michel Kabeya kinya ba vie na nga Jean-Claude Mvemba shadari na manono yeka boye même pas 10 ans na kokwisa kisasa ngai
mboko kolo sunga biso mais lelo tangu edi abimi c'est une façon yemoko edi afungola sikoyo dossier na ye toyeba maintenant vérité sur la mort de Laurent Désiré. Il y avait un colonel Omba dans les années 75, un certain 9 juin 1975 bakangaka bango suite à une coup d'état fomenté contre le président de la République d'Israël à l'époque, c'était Maréchal Mobutu. Bakangaye, colonel Omba, à côté prison, dans les années 79, donc 4 ans après, colonel Omba a vu grâce présidentielle lancée par le président Maréchal Mobutu. Tangu ye moko abimi, bafungoli mena dossier po baye ba si réellement azalaki na kati ya makambo wana oyo bakangaki. Ndenge moko pe na colonel edi lelo tanga vu grâce présidentielle, c'est pas un problème. Mais le lorsque tanga ko fongola dossier, bazuzi bakoya koloba oui, l'État zalaki na raison ya kokanga yo, puisque tant tolandeli ba donner nyonso toye komona ke ozalaki na kati ya likambo ya liwa ya musée, tout comme au Syrien. Mais lelo komona besoin oyo lelo ba congolais bazo lukabaye batozo yebate. En fait, biso peuple congolais à 98%, tozalaki na besoin edi abimatote. Réponse bino moko, tolaki na besoin. Tolaki na besoin de que toyeba vérité sur la mort de Laurent Désiré. Oui ou non? Oui. Parce que edi abimi et comme non, il fallait pas bimana grâce présidentielle, il fallait bimana amnistie. Edi alobi non. Il faut dossier Fongamato Landa. Ote, kotan. Donc, le loyo ba congolais est né. Bazo lukasiliti na mutu ya Fachi. Or, Fachi kutu azata na sukite lokolanga. Sko bazo lukasili. Abimi si edi. Mais bon, tchaka ba makele la na réseaux sociaux. Ah! Ari majazo finga yo. Ozolo ba rien. Ari majazo finga yo. L'État kangari maji. Avocat na batembangu. Bangwana ba plateau. Na mutu na yemo boye banaka position te mbuma miso belé bango wana baleki premier prisonnier ya Chilombo père aleki na bino Melchisedeki boye na Congo sans cousin sans chebino makelele bandi beaucoup miko tchaba makelele belé na télévision bakangari majiawa. Oh, akangari magie. Bakanga mukuna, en tout cas Fachi, bazo sakana na yo, osomona te mukuna bakangiye, otiki kaka bongo, justice. Likamba 15 millions ye kobima, mbangu bangwana ba plateau. 15 millions na biso, elinga ko sala tanzele lengesa, bangwana ba komoli yango kuna na présidence, makambo belé. Bakanga ye, o dossier za vide, azana e innocent, o monita za ye moko, kaka wana, o no deuxième dossier kutu boye bana binote. Yokasiko kop omonde bakangiye ndenga kewana ezaka po ba tromper biso a ozonga vital azongi take makala tenenga ke makala na isa mascara omoni proso ya mibale wana ba ofente a ozwa mise en liberté provisoire babimisie papa batuyani ko otendenge za wana eza noka lukuta ezaka baje ba obeta ye na Chilombo bakobimisa mais bino badongolo misu tambo banda ko lekana ba plateau ya ba télévision. Muto bobanda kofinga Chilombo bobanda kofinga Vital Kamerhe. Tala baje wana bosala kanango bino na bino. Baje wana ba makambo na bino bosala kawana bosala ango bino na bino. Tovanda wa le 24 janvier. Bakosi mbongo moko ebimi elongia mukonza mboka na autorité morale. Yo vraiment bazo sakana na yo fête à 6 millions et le kana et salama côté. Batu na poto bazwa photo ya mukonza mboka bosoko bina zobo yo Kabila beti. Mais lelo Kabila zo telengana na ye bakate tala vechuke bona ngoya bona nyango ve kope baby kope fili yona mutu na osokoko malawiti bayaka na père na bango na Jekamil banoko travailler abimari amasi akoma congolais ve zongela mbonda ya chuke zongela mbonda ve facha bomeli bino kope sili siko vie ofinga nani ndenge matozabo vie omoni teke okitatio kofinga
Tala petu wana passé gili mutu lokola sapatu bien sapatu bien. Mutu lokola sapatu bien. Betanga tali papa ba mère. Po simba. Makambo ebele le kiawa. Bo fingeli yango mokonza mboka. Mais lelo edi kapenda bimi. Réseaux sociaux silence. Radio. Tokondi mageso kaza mokonza mboka kasa edi kapenda bimi. Lukuta. Wana siko place bo fandi. Bo loba. Bo siko poto ndi mafachi président de la République. Ase kusaka ke balembongi. Bo luka inga na vanda ina nga na la ina nga na badepo. Apema ina ngai. Et balembongi. Vie yelim pele. Via Batakufa banda le 13 mai 88. Mais le lot pour bandi mafachi mukonza mboka balobi ase que balembonge pona nini. Prise de finition ba yeba ke di kapenda ko bimate puisque ça prisonnier Kabila pour Kabila mutaza mentor ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ve Martin Fayulu ozalaka na mwa gaz na yo batu bazo yebela yo position te ve meka li sous s'intéresse. Kende soki ba betio na banjilo akuna te longola kombo na ngai. Kendet patin fachi marionnette fachi placebo fachi nazo yebisa frère nangati ka ko chauffer kiti ya Kabila fachi bayano batu nyonso bako terroriser Kabila sauf fachi tondimi non en tout cas quand wana ya ba mafia ya mboka batu nyonso sauf fachi non kabwana na yende konangai non na ko soutenir yo lelo akabwani na ye il a rien changé. Majorité en facha sombi yango lisusu kande Kabila somba kiango mais tala ve Martin na oloba na yo mikolo photo banda ko laksa place au botama o eza 2021 na lingi suba blague te au botama wapi toke ndeko tuna ba mama quartier boyebi gili oui abotama pa botama na ingende 133 sayo Birmanie commune na Ngiringiri. Oh, ya solo wana siko ba vie puma babi oui na yebi na banda ola ta masque pa noko na ye avant na kende komba. Bolobi bo petit gilio kosi fe puma na mikili. Bobo tu na vie na nguluma edingwe. Mukola frontaka vie puma na Ngiringiri. Mama na ngana nzunga fufu akimi atala vya nguluma tala mulai. Wana biso ba petit. Beta li solo pe ya shebino ba yeba. Ya bino beta te o eza 2021 tout droit. Na ebisi 2021 kende malembe puisque facha bandisco boulon na 2021 ndenge toke na bino edi kapendi ye wana bimi suka na ngolo edi abimi Kabila na Congo edi abimi batoyo tout bazalaki na Kabila bazali à part bao bakei na ndengo bakeili biso moto ebi ndenge nini pe bakendela bazali Edi Libanda. Mais bokoki kolobate bokoki ko sala ta déclaration mokote non. Si comment te comprendre que non Fachi c'est lui le chef de l'État. Mais azalaki na manière moko ya ko boto la Kabila pouvoir puisque et si ko Kabila lukela ki Fachi ba kutana ba swana Fachi akimiye. Fachi akimiye atiki ye ka bongo yo sa kandengo wana ngana sabulo. Mais les lorsque tu as la vérité, et pas dit, ne connais pas ce kandolo. Comment tu connais la vérité? Vérité tu connais misango awa. Batunyon soba combatta comme Musée Laurent Désiré Kabila. Oyo posa na bangala qui va renverser pouvoir. Le loba chouchou ya FCC. Le loba enfant chéri ya Joseph Kabila. Natangela yo Azaria Suruberwa. Natangela yo Moïse Nyarugabo. Natangela yo Alexis Tambwe Mwamba. Natangela yo baza ebele. Si kolo pona la kisayo que l'enfant fera mieux que son père. Que moi na contre tala ngana komisa de ring pona tata na ngai. Toke na binoka malembe. Sina suka. Voilà. Toke na binoka bongo. Batu nyonso musa travaillaki na bango ba compagnon de l'élite tangelanga moko azana force lokola Alexis Tambwe Mwamba pene ya Joseph Kabila zéro wapi Didier Mumengi lelo wapi le tout puissant Moïse Kongolo
Gaïtan Kakouja Koufiawa, ancien ministre d'État. Silence radio. Wapi bango. Wapi Bamawampanga, Mwanananga. Le fameux ministre des Finances. Wapi bango. PDG Nangaya Obema. Na outi quoi apprendre derrière ses mémoires Kakoufa Banda 2017 na prison Makala suite à empoisonnement. PDG Obema. Nanda osa funat. Parce que Gili Bolo batro zo boulot. Tanga nanda osa no Obema yo yebi. Tuna Moïse Nyamulga botango a succédaka PDG na biso Mulemba. Yo yebi. Tala tokuta ni na kate sanga salaka na moins respect donc yo zaka kuna. Tokuta na te zaka kuna. Na madame na maman Monique Sagou, l'ivoirienne. Yo bien. Résidence de M. Kangamakina, protocole à musée. Levé Saïdi Mouep, to Kangamaki boy. Moussa Zola la nase, a ole kati azo kotato au sol. Yuma, ou à la raté. Et on nous en a blé blanc. Outi chiki mama, foufou nangeza appelé le fiotolo na télévision. FCC qui fouati. La mouka qui fouati. Tout le monde wana nyonso bazalaki wapi lelo puisque Kabila Zasko na vision que dans ça la continuité y a père. Mais regardons aujourd'hui la différence entre Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ba compagnon d'élite nyonso ya tata na ye à 90% zana bango. À part moi na libé bife na nga alemba na otanga ba komba ba tumshute po mikolo ba arme za ya komata via komiga bilobela ba kosa vie na primatier. Vieille wana mbangu na palais de la nation. Oh, je suis venu voir le président de la République. Vieux-il Solangule le kana na zolo énergie ya mutunanga Louis ezo le garabo. Batoutou ba compagnon d'élite en commençant par l'inévitable le président AI Jean-Marc Kabundu Akabundu, l'héritier testamentaire de son père. Le sambo nanga passé gili ensemble wana nde na olala na olota Jean-Marc Kabundi fiotola ngai etalio wana salifia yozo saka na assemblée ba pesa ya sana niveau mabunda la na niveau wana melimai pesa ngondere mutune sala bien te bungi sala bien comment fait sala bien te na l'île Congo ezo sala fo zaka na batu mutu ezo péter moko gauche droite le roi biso et ça bien de. Oui, il a quel diplôme? Diplôme nini yolingi. Tuna Kabila ti mona chiki na bango. Ata ya maternelle. Ceux qui balobi bongo incitation et angaye. Te na loba yo malamu na sala ministère. Mais droit ya Congo et si singe lenga aux agiristes. Tout la mukamuta mayelo régime premier ministériel. Et Kabila otikali ko sali loko moko ba congolais to kanisa kayo. Wana tanga na vandi boiso na kaniska iloko wana na ebisi fachinga bifacho ko kate. Eloko Kabila beta to sali santa. Wana sko facha to ninga pasta nini ngabi Kabila ju ba professeur d'université, abotoli bango ba diplôme, akomise bango ba kata dia ngombe. Vi yo kukate wana sko atali batu nyonso baolo bosha biyo lo bakate wana tindiki mutubo wana bosha basutuki akiko contrôler ba livre eloko ni na obeta ya wapandi mangai na mutu na ye régime semi tanga betya matala kuna ya nanga Francis Kalombo prof esimite boko no beti otangi sanga bongo te wana sko yebisa Francis Kalombo makamuna na omunawa étudiant nazo souffrir ba costume na ba cravate ya pamba ndenge nazo se na bambata okondi matebo tika nga pe na lobaka lokwa batutu nde biloko bilombo mona lelo talo Augustin Kabuya lelo tala ba venanga ba Paul Chulumbu lelo tala ba tuana tu ba compagnon d'élite ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba tala bango nyonso mona vandi bango. Mais t'as la différence, il y a Joseph Kabila. Bato nyonso bayaka na tata na ye le lobasate a changé politique tout simplement pour na ko effacer trace ya bato wana bayebi.
wana soko vanjo vanjo bi petso mambalo ba kondira kanga nzoto tokendaka na yo maison omweteka yo mtokenda kotikanga Etienne Tshisekedi wa Mulumba alobaka mukolo bokolongolaka kobanga mukolo Kongo eko changer merci na babitumbo yo ba Serge Kindomba babundi na mboko yo donc baza batu il faut mboka e banza bango moma nini bazobunda moma Kabila na bokonzi yo zelaka kende po fiotola monoko ba petana ba Serge Kindomba ba na niveau ta loko mutazo beta de na RCK D na RCK de na biso ya professionnel oyo maswaku so yi maswaku mazo bangisa lokolo il faut beta Europa League siko vient nga kisa sengibemi abendi Kindomba na confiance na yo match yo mtoko betango na lobi na yo mukolo wana soki 11 wana bimili bandate le baka boutine on attend monsieur ezalaka na plan na se talangai bato bazo sakana wala motaye na ba diplôme belé tu sais je fais le campus ici après ici je fais le Louvain après Louvain na salaka Sorbonne na ke na Harvard eska babimisake puis na sala thèse na ngai na Angleterre voilà donc j'ai un CV très costaud yango toye to za ba capacité to sali to sa ngona mboka vie oyebi makala te makala ya prison yo oyebi yango te makala ngunza yo oyebi yango te yo kitaka na njili pesa mukongo na sima kuna makambo ezala kuna yo oyebi yango parce que makambo yo ye nango yo ya kochesa nini donc mikolo yo il faut to soutenir bato yo mboka emonaka ke ba na niveau te puisque to si to meki bato ba na niveau to moni 0 tala to beta matcha wana 20 mains Nyarugabo oyebi match wana te Zaïre Sénégal wana 88 na betela bino lisolo wana ba joueur africain ba komi na le belé tende ba komi na poto na chaque mboko somona wana toleka na 3 meilleurs joueurs africains l'Algérien Rabat Madjer, l'Ivoirien Youssouf Fofana et le Sénégal. Sikoyo Zaïre Sénégal. Tata na 88. Bokanda kiti na Brazzaville a kati na Bichingobila na ba journaliste français ba hollandais tala ba mesh. A obeta sikoyo. Malchance na biso, meilleur gardien à Congo, alaki na choc, vient nga Iran, elengesa. Talambinga, vient ba 2 mètres, donc ndenge moko, na vient nga David Moukeba. Choka telemi donc a oti kaka, so transversal Moukiao. Sikoyo Congolais medo fabeta. Te na pesa na no classement po bato belé to kutena bango bayebi makambo wana te. Wana sikoyo na poto Iran elengesa na D Ngombo na 3 Kalau na axe central Mbala Kovo non Congolais medo na bwana ngalula wana Congolais medo akemikili atiki vita ke abeta na Porto siko bwana ngalula loko ba yebise siko match do ya décision so eka ko kangi bokande c'est bon venanga bwana gumbela yo gondo akotsango na sakalba tala lokolo sikoyo na 6 na 8 R1 to beta kaka D6 siko 6 na 8 babeti sifie na ngai Malumba na 6 babeti sifie na ngai Katokodi na 8 siko mbala ya liboso tozalaka na vrai numéro 10 Jalma Mutubile Santos via obeta match wana te mutuskwa beta 10 wa walambiki première noire le loboya okumisa nga Mané bayuma bayebele na Congo Mané premier africain a signé na Liverpool les Zaïrois wa walambiki wana Longwe Molenbeek a signé boyebi makambo wana te boye to kute na kate sanga ba makelele bange belebele siko to betawa botuna Gilles Bokande le loza na sama bela lela après match wana bwana ngalula mbala moko mikili net politiko siko biso to kotsa na kata République démocratique du Congo
yango passé gili na lobaki ce botininga na parlement na komema lingala chiluba ki Congo Swahili comme ça et permettre maman moko na makala bolongola molima po e molima e sonné mabe mera oyo kate mera yo kama ke non ba député ya mboka na biso ba zwaka $6,000 mama gangi mbongo ebele boye pourtant bosolo ba emolima mama emolima agoto na pena mwana mbali pichue mama emolima mais emolima ko za babiloko ya ba droit ekoza babiloko ya ba droit omoni ba loi ndenge ba créer car na parlement ya mwana ba benga ke emolima OK mais oui bien on était pona yoki ba lobby emolima ba député il faut comprendre wana siko soko yoki emolima ba député c'est que bazo sangisa ba député siko ba na congrès yangoko na pichu kidiba oh sikoyo il faut toyeba emolima tolo bango mana lingala ba député ya mboka na biso mbongo na bango ebimi bakotwa $6,000 wana siko to bakotwa $6,000 to tuni sikoyo tangu to tindaka bino na parlement to tindaki bino na parlement po penser pe na bateau yase na Congo toza na deux vies via ba riche via ba pauvre na kati wana libulu classe moyenne ezate député au sal aspect Nathalie député moko na kotanga yete tala lèvre rose yokabe député ya Moamba bongo base otali gelor te ndenge nini wana yo lobi non to kitaka to sunga ka pe bango est-ce que député musala no ezaya ko sunga base non musala na yo ezakendende ko luka biloko ya malonga la kata parlement po peuple ya bika nde musala na yo yango wana bato lokola biso ba passer gili le parlementaire debout le moindre de tous locaux natanga na Portugal bakende base la diplôme à vie boivi a échoué na Portugal heureusement que tout mon konzamboka kendaka te soki na Grèce likambo ba diplôme bomi batu na mboko oyo kabundi na parlement a osani boya otina ngana ya koloba makambo susu bongo président Sénat zo betaka masolo ba champagne na édifice ya bato mboka ya biso abenga kinga poto ke mela champagne vie ozokende na moni on a parlé du peuple to ala na ba président Gustave tala TVP mo ko saka bato vie ozodie chef on ezo mona na gali boso na sima rien ta muso zo kanisa vie ndingo zolo bana ba fier wana donc yozo mona ka neto sali mokonza mboka union sacrée premier critère bato basa na bolingo ya Congo yo moko lobi yango clair to tia Congo au centre donc ingelo baka un mot d'abord le Congo to tia Congo na kati ya centre ya makambu na biso ndeko nanga shola lobi yango mokonzi nanga zo tala ngai wana kute bimaki na monoko CG ba ministre nyo sa DPS boyalaki kota auto selaki to zo misala tal ngape na batu na ngai pona alaki consulter oh mokonzi fona pesa kota ya ba ministre Utswara ngana pete te. Ko ignora ngai te. Il faut siko toke na bongo. Comment voulez-vous ministre à jeunesse? Si ndenga corps esosi là. Soko tuni peuple congolais comment ministre à jeunesse peuple Pascal Oyeba ite. Mais ministre eloka welika ko payer ba palais na ko traitaka ba to ba individu. O individu yana ya gili. Na ko zalaka ke individu te yeso akuchonga. Mais yo musala zela accord na 2033 soko ko ça. Musale Sili ministre ya information porte-parole à gouvernement beauté au via biminango suka mais musala zéro soko tuni batu batanga basate bango tu bayaboya wala théorie boulot awa na terrain yango moni sikoy boko sutuka Kiltire art Gustave Lutumba. Wana petsana kombata bon yo lingi ya nini. Mais ba petsana ba na niveau yango wana. Bochaka tembe na wengeti likolo bakosuka papa chéri ye wana. Petsana père mon maman so alobaka. Nete kibudi. Ve
Yo moko na mutu na yo Claudel soki Lubaya. Ya grand frère avait nanga salva de la patria. Botelenga ni na propaganda wa. Bobandi propaganda na lamuka. Na kati ya campagne, bo se retrouver na fachikuna, boyebani position te. Okutani na mutu na feti. Ozoko critiquer chef de l'État. Ve biso ekoli politique na balabala, biso to aloko ba shege. Ndengo mona biso boy. Mutu esimbaka bien te. Pour vieillos à lacrymogène à violeté. Et quand tu ah te Kabila. Ozoka lokola ndeke, atyo manzaka na miso bonga zo bimisa na miso. Wana ya violet. Le lot temps yo zolo ba kabunda à quel niveau? Mais yo ça na niveau. Olobaka français qui toko na télé. Bima libanda tuna peuple congolais makambo yeso tuna ki ba yekoli. Batu bazolo banini ponanga. Lui qui était Dieu en chair et en os, malaki pe na besoin yo ka témoignage ya batu. Batu baloba ko za Eli, oza Moïse bo bino bato na sana bino. Bolobaka nini ponanga. Mais fe bima pe libanda tuna pe batuti. Batu ba yebiso français ya pamba, mais na kati na tombeau blanchi. Si parlement on a le ningani à cause parlement balia mwana muke Jean-Marc Kabund nda meme ba mikolo. Oye bien ngote. Poye moko bosoko sana. Ya mwana boyaki fachi atangate, il a quel diplôme? Le seul enfant de mon vieux Etienne Tshisekedi wa Mulumba, o ya tangate. Vieux. Galates chapitre 6 verset 5. Ma bena yo ko simba yo. Procès à 2002. 19 ans après bekolo kraka. Awa bozo kene na union sacrée. Union sacrée c'est église té. Au koti masumu na yotika la libanda. Kaka na union sacrée yaka nanu. Nazani union sacrée oui. Mais makamwano sala ngotango alagi na union sacrée té. Bokendaka malamu vengo ikasanji. Okanisa kina gorate yo. Oyo kisabiso motema pasi tosanga kimia. Il n'y a pas longtemps même pas un mois. Union sacrée. Balongo la Belgique baya na ngwawa. Lelo yo wana na union sacrée base. Ve yo na base. Basa wapi? Basa wapi? Donc bino bozo kanisa fachi yuma. Yakaka na yo kota na union sacrée. Lobingo ikasa ministre de fonction publique fait to kolongola yo. To kolongola yo to ko ya inde. Nini kraka kadena muneni okota birota. Oh Thomas Luaka ministre de fonction publique, ministre boy vieux pesangai option pesangai soki chiki nini batanga kapo yango soko tangi yango ba ministre kaka. Et puis c'est bino boko kamwa Fachiwana l'enfant fera mieux que son père. Aotala bino na lisu ti siko salika page mo ya tata na ye meta ningi ningi simboka nana côté deuxième page te nan te. Ça c'est quel pays? Mais bon yamba quelqu'un le 26 janvier 2001 sans diplôme boye ko bimisaye docteur en droit. Kabila docteur en droit. Na quel professeur? Na quel massa? On va pas tuer les ponts pour construire notre pont. Docteur en droit, on va pas tuer. Ah, Yesu Masia. Union sacrée. Tozoko vérifier, tozo tala makambu nyonso na kata union sacrée. Rapport à mapping et bandio sa musana ngo. De konanga trezo kandola betelinga lisola massacre makobola. Une semaine maezala kamutane. Soko tietembe. Bino FCC boye bisanga. Boye bi entra Kabila awa na 97. Pouvoir à Joseph Kabila na 2001. Mais Mundela zana dossier ya Joseph depuis 1995, 96 à l'époque azana ba 25-26 ans. Pour un problème à massacre makobola. Plus de 12 millions de morts. Koleka Première Guerre mondiale, koleka génocide ya Rwanda, il y a le 6 avril 1994. Population ya Belgique, ba koufa na kata République démocratique du Congo. Boko Simba, ancien chef de l'État, il faut des chambres ba se réunir en congrès. Nde accord. Donc makambo ni salama wapi. Tata,
na quel mboka na Bosnie te, na Yougoslavie te, na République démocratique du Congo, bozui bato ba mindele boke nandinge bozo beta bango masasi, nandinge bozo kata bango na machette. On ne va pas nous intimider. Tata zalaka ka CP. Bako intimider mutute. Véroger accueilli pete. Tu n'avais pas fidèle babala. Bazoye na tongo. L'État congolais on a fait le avion. Na ke poke mikili. Mais poke na ke mikili. Via kitamba mona Hollande CPI. Repoton di mafachi fakanga Kabila. Bazabi nemi. Repoton di mafachi fakanga Kabila. Edi kapenda bimi. Na grâce présidentielle. Et indit. Na yebi segi bino Kabila ne vous calcule pas. Bokimi mbangu balubumbashi ya boke boyoki ya lobi. Na yebi segi bino nzamba bala. 1 roi chapitre 17. Oh, ndenge pesa ngo pala ka passer ka solo tikanga i place na telemi. Tikanga i wana okay nanga wapi. Bali la muka balolobi nini. Ayaki na pie avion. Sérénité, jipité et l'okoté ye wana na lichine ya blé. Et puis Kabila, ozoki misaka batata batumbamu. Mbangu wana falo ki maona 2001 tango yaka na ba costume soki kanzako. Non. Soutenons Fachi, c'est notre sang, c'est notre frère. Tobatelaye. Wana yo siko ofandi. Kota fe nanga mafa, a tripoté majorité ye pa sombiango. S'il faut violer la constitution pour l'intérêt de la nation, le peuple est d'accord avec son président. Pourquoi? La constitution a été taillée sur mesure pour protéger éternellement Kabila au pouvoir. Bozo le lawat. Maman Olivier wana zo kata soki la Tanganyika mu pepe balezo ko tsoye. Bino bozali. Oyo mboka kitoko, mboko toko sala wati toko kufo yeza mboka na biso, mboka bien. Oui, maman Olivier. Nga passé gili na ça d'accord. Olo mboka kitoko mais quel peuple botiki? Pourquoi pas tant okoti na moi loko wana ya kitoko? Oh yo moko yebi ke loko yo e ko zindate. Wapi mwana etike na mukongo. Il fallait vendre pe mu panzi, azo pe mu pepe balete. Wana sogolu ki intimidation na wana zi mwana batetiko chozi longia mao. Jipa mukuse ta la mer tika ba biloko wana. Wana ba biloko ka la mer. Wana bo vandi ba journaliste ba sangani. Mama Denise abengi ba journaliste apie bango des sardines na mulangi ya sangria koto bakabiango. Komba journaliste ngwa kabaki kombone nani? Komba journaliste ngwa kabaki ba pesa ki ye des boîtes ya sardines nani? Akabela ki yango pe nani? Wana bolobite. Bobandi ko kosa lelo akei Dubai yawa. Ake kolia damage ya 15 000 balles na sani. Yango damage yango musuni ya tigre ya girafe. Il y a hippopotame, il y a nini $15,000. Au lieu de mettre le solo à Dubaï, que le partenaire nini bako sunga fondation, bana te bino bobeta biloka mike. Le longa ce qu'on a otuna bino 500 enfants orphelins, mega kenda ko zona grande d'abord bango kote nini. Boko tuna ngulu na okena bino ka malembe. Malembe. Kabila yeyo asotelengana. Na lobai na no Kabila ne vous calcule pas. C'est le moment boya na FCC. Nanani Union sacrée. Oh koya na Union sacrée ça par rapport à condition. Bisoto ye. Et non, le président Jean-Marc Kabound vérifie Union sacrée. Yango moni souci nanga, net nga passé gili. Ça n'engage que moi. Na bando finga m'appelle l'autre, le logo tout pepele. Pour mikolo boko mika pasta diminuer libumu. Nano gangite. Tango tout ananga na mukongo ye bagatin bambangu na bambangu tika pepe mat bo tout amagatin siko moi sport nzamba sala na mukili bato minene basala ngape na parmi bato yo bazoko yaka minene inazoko yaka pe munene alors ozo monate o yako kwe Bao nyoso pe bakei na suka mbula batanzoto mike baza. Bon, tout ça ka bongo. Soutenons Fachi.
to batelaï. Voilà pourquoi on a passé Gili. Nous avons soutenu la candidature à Jean-Marc Kabound, le président AI, dans le Parlement. Puisque le loso que ninga niwana, c'est Jean-Marc Kabound. Le loso que commis, c'est Jean-Marc Kabound. Donc c'est le moment d'une union sacrée. Bossa la bloc sans intérêt. Voilà pourquoi je remercie maintenant le président de la République. Oya qui bobanga et l'autre côté. Puisque tant que vous na FCC, ce n'est pas na nomination, na démission au même moment. Et l'autre sanga date na air pour la démission. Mais kuna boké sans intérêt, boké pour la nation congolaise, boké pour na mboka, boké pour servir non fachi, mais boké pour servir mboka, boalu boaji tunga. Soutenons la justice. Comment voulez-vous Moutouaza Namboujimaï Bazolo Banaye Akende Loja, avion de BG, Ti Loja Ezate. Il faut y a qui ça, bonga débrouiller, transport, Akende sans frais d'émission. Il y a l'injustice dans la justice, tout simplement pour bloquer les actions du président de la République. N'engemoko enseignement, n'engemoko partout. Or, l'ère actuelle, mandat Mokonzambo ke bandi sikoyo. Tozan a tant qu'on perd traité. 2 ans seulement, 2023, to chango à côté. Tozan a par tous les moyens, gouvernement ou ezoya, et répondre à tant de la population. Gouvernement ou et ça y a peuple. Et ça le gouvernement ministre qui a ça la bain. Batutu ba ebi ministre ou GTT. Et ça le gouvernement, il y a peuple congolais. Peuple alia, peuple azwamaï, peuple azwa. Moi et loko, il y a malunga. Le lo bravo, 18 ans Joseph Kabila Tanzetambila l'unité, mais bravo, on a 2 ans chef de l'État. Tu as dit que ce sont des moutons fachi. Kabila Tamboli Congo Mobimbana pareil à photo. Ce que tu dis, ah, ni ma fouta bokangelanga photo à Nagotinda Batu. Alongo wa komi na chip awa nini? Awa pétrole. Oh, c'est que Jeannette. Kendo tali loko wana kuna pétrole ebimaka. Tanga ko koma wana nini mbila? Som. Na yoki kutuli solo. Il semblerait que somba kana banyama bogoli ateki bango na mikili. Donc des commerçants, des politiciens commerçants. Le loba papa qui sombe basali souté. Le loba vient Lusakifana basali souté. Le loba vient Ndombele basali souté. Le loba vient Dokolo basali souté. Le lo Chadar yatongi hôtel. Kota. Azu mon ankasina cha gérambo ma famille. Commerce nyonso bakangi. Bapesa ngo mamo livre tolo bate. Dictature. On ne va pas nous intimider. Futa 800 millions de dollars. Yope le kafinga lisu fachi. Patin. Finga. Et loko bisoto lukaki na ye. Yango tokomi. Peuple congolais, merci. 2021, kola bandisa yo mbulo na kimia. Yebisan zambe kande na koti yango na robimaka pe yango. Na kombo na Yesu kaka. Mutu musute. Na kombo kaka ya Yesu. Mutu musute. Awa bobandi kobima. Na d'information toyoki. Il semblerait. Kazaria sasalika 3 jours en Afrique du Sud. Azongi Shebango. Mais qui ne peut pas na bino libela? Qui ne peut pas na bino libela? Boye kotungisa biso pour rien. Tozana pasi ya bandeko na biso ya beni bakufi. Tozana pasi ya crash ya hélico. Bandeko na nga yeba TV ba yebi toleki na frère na biso ya présidence tant toza kuna motel Fiki. Alors le kabiso mbotete, un jeune, il est parti. Et nazo senga modelo ya enterrement to moni wana. Soki ya sole za bango, mokonzambo ka pesa ordre ba déterrer bango, faut ba kunda bango nona. Modèle enterrement wana yango te. Ba kunda bango nona. Merci aussi na Jean-Pierre Bemba Gombo. Merci na Moïse Katumbi. Na contribution na bino na pouvoir. C'est ça aimons le Congo. Zala na kana yo. Mais ce que tali Congo bolu ba chitunga fe na de la patrie ya lobaka to sangani biso nyonso. Le lotango ozomona mutaobi misamute mama bebo tu n'est pas na bango na kotika la koloba likamwa Martin Fayulu mukona koyeba tata na ye. Yango yo ni na Martin Fayulu ye mtayo kabola biso. Ti mukolo na koyeba tata na ye. Wana bokobenga nga pasteur Lukuta. Mais déjà na sina télévision de lobo tout na ye relation ya ye na kulutu na nga pepe calé de res mémoire.
nakotika te mutaya kozwanzela finga ka mukonza mboko ya biso notre sang notre frère pas au sale loko peuple congolais bandima qui même pas na inane que Kabila a cause la dépouiller nenge lelo Kabila komi na lelo na kokanga Kabila na lelo nenge Kabila zotelengana malamu eza wapi. Voilà, c'est ça le Congo nouveau. Congo ya Lumumba yangoyo. Congo Etienne Tshisekedi wa Mulumba yangoyo. Congo yo biso tolingaki Congo changer, Congo bongo na yangoyo. Congo yo mutu face à fonction non par rapport à diplôme mais par rapport à ambition o ya sana yango. C'est ça Congo o biso lingi. Congo biso lingi yango wana. Vient nango Gisté Matata Ponyo tala ba diplôme mais vient bimana primature université yaye n'a rien à voir avec la nation. Adolphe Muzitu makele le belé abimana primature botu na fait nanga chez Koko. Vient nanga yebi 4 langues awa batinda ye même samba na 4 langues. Tala CV ayebi minoko belé. Abimao tal makambo belé. Alors botika siko ba 50 selele bakota babeta. Wana siko boko mona ndenge équipe nationale ko maka danger. Na gagna Libéria 2-0 na bafana 96 na ba loko. Mais na pola 2-0 na Gabon na ba pro e kokate. Tala ngai botumulaka ngai te. Na ko mema yo na bale yo ko suka. Na ko yalo na politika mobuto okanga munoko. Politicien ya accord. Ozoka na sonité na ba cravate. Match à Libéria, yo yebi yango. James Deba yo yebi. Président Weya ya Libéria. Erwana joueur. Na bomaye. Oyebi. Et meka esangama malé de res mémoire. Jean Moukoul. Babeta na Marc Fish bazala wana. Makamwana tala. Ngai botumula ngaite. To salaka ningi to sa. Oyebi yango. Wana sko ngo banda ko sepelana pia nostalgie. Ndesko ningi to okoma. Ba ministre IDPS bozo batuna misala kara lumbe yango yeye mutu moko ta kuchonga bilungi asikasko ekoma. Gustave Lutumba ministre ya culture akokite nani eloko ni yolingolo basiko bonga itango ba obwaka nga après yo lobani na obeta ba gilet na nga mbonge molima banena nga ta na obeta ngwa na jwango panani petanga lingi mbanga oui mais Congo fo bongo yebite politique à Congo le roi maison mère faut za mobile oye bien ngote ozoni ngata on a rejoint ministère ta comme la taba costume petole cadeau tailler les mama kelele te ikalibum yaka kutu komata le quoi vie pepe kal komata Gili combattant na Gili politicien changement alors on a ya nanga Charlie be lui mwana moto sala kate ya leki na yeko olingi leki na ye. C'est ça, merci à vous. Nzamba batela bino kimia na mabota na bino oyo zambula sika longola motema mabe longola n kuswanika tika n ngana mutabiyoma tika n mbeko tika n Joël soki jotala yokutu ba beta kinge loko moko donc nazaka na respect na bina beta yo ango sikoyo ekoza elo ba guerre butika likundu. Merci lelo na ba combattant. Merci lelo quand même na ba député oyo nyoso balaki na ba famille politique mususu mais baluki ba rejoindre kan ya mboka. Merci aussi na du progrès na la kana respect makasi ya ba jeune wana. Okotika la kokuta di progrès moko na kanifte. Okotika la kokuta di progrès moko na GPT. Bana mibali wana ba utiliser politique na bango na makasi ya nzoto po ba batela Congo. Respect na bango. Voilà. Ba utilisant nzoto na ba to na baza partout. Pierre amonaki clair tabi misim paye pour na mettre na ye. Mais di progrès soko ye na masano maboko po kutai nango. Bravo na ba jeune wana. Nzamba batela bango musala kitoko. Voilà. Kimia na mabota na bino. Nzamba bomba bino. Edi kapenda wa ye tête à tête na général Mounem. Politique comme la Congo batu sutaka monika X aye. Ah, wana ye
Et dit abimi, hey ngai, tant bako bimisa makambo musée awa. D'ailleurs ngai kuto fona bimisa non des problèmes. Musa kufa le 16, mais première information ba pesa biso Musa kufa le 18 na 10 heures. Makambo na to ezali. Grâce aujourd'hui à colonel Edi Kapend. Ndavandisaka kimia netandi mon république. Jordan, sa partie de Kinshasa c'est le colonel Edi Kapend. Oya pesaka ordre et lokomoko le la likolote. Grâce na ye. Vérité, nous sommes au peuple congolais to yeba yango. Et ensuite to yeba ke bato nous sommes baboma musée. Bango le loba na ba poste nga na olobatin. Makambo ye mabete. Bongo siko tokozwa tout o yo zwa biso. Tokozwa nyonso. Botu na Charles Taylor, le président libérien, botu na elelo na CPI. Parfois ce bolobi Kabila okanga mabomo na lokola bolo ba mabe moko boy. Mais oui, fakangama. Tu es la vérité dans la boma Frankingi qui est dans la mombele. Tu es dans boma camarade nanga bouquin, boukson. Bakal sina batu bana batu. Tate tie na zole la ba cercueil ya pembe bana ya batu. Balo babongo non respectant l'accord et la constitution. Quel accord? Quel accord? Hein? Quel accord? Toye ba vieux samba kaputa kufandenge nini? Mamadou Ndala, le 3 janvier, Toyeba akufa comment? Le vieux Mbunza, Mabe, Toyeba akufa ndenge nini? Le général Ibaouma, Toyeba akufa ndenge nini? Etienne Tshisekedi Wamulumba. Petit, mais viens na kola ko komini, nga pe na ko tsongisela yo. Pièce contre pièce na tikela le kinanga Benjamin. Nga na simba le faire aiguise le faire. Oli lunga komara ministre de la santé nini récompense ani to kenabino ka bongo il faut vérité ya makambu nyoso wana yebana garde du corps ya mwasi wana kufa oya salaka fierté mboka garde du corps ya mwasi alataka pantalon na lich akendaka bongo akufela ndenge nini ba vérité nyoso na photo yebango ya ba papa ale moloto photo yebango soki pe bo pesinga colère le 5 janvier. Même à temps où tu n'as pas dit Kambala. Faut que tu aies la vérité. Ba pululu. Faut que tu aies la vérité. Bana wana ya batu ba kende ndenge nini. Il faut que tu aies ba. Fandi boke ko sa la loi. Ba koki jamais ko interpeller ancien président de la République. Il faut des chambres ba se réunir en congrès. Ba panza eloko wana na le président de la République a violé majorité. Bwana sonité. Puis joyeux na famille na yote. Tout na fan kingi ke ba yebisa yo, bale la ye, to bale la semeki. Tout na famille à moi si, bale la moi na bango ou be bale la beau frère to bokilo. Puis joyauté. Bo sali copie avion. Avion. Tala 8 personnes ba kufi neliko. Mais un avion wana kaka katuma mwanke mutakufi. Vie Marcel Chichamba bukanika lokolo. Avion. Okise Matata Pogno a eu problème na crâne les autres en Makila. 8 jours après, point de presse dans le ministère de la Finance. Quelques jours après, Premier ministre. Hein? Antoine Gonda, ambassadeur itinérant. Donc, Moutakufa Augustin. Tokoye bandenge vieux Jean-Jacques Mbado akufa ba moyen. Tokoye ba kenan nengeni. Ça fait partie de l'histoire. Naboyi lobi nazala zoba liboso ba nangai batu nangali kamboye na classe difficile à répondre. Nenge Kabila koka ko répondre te na question Edi Kapend na point de presse na ye il y a 2006. Soki tembe botu na vie nanga kudura kasongo. Ngai na moni konde na sina bandiko matana suki yao. Puisque président Gustave aya on yatanga suspension pamba. Nga na suki yawa na koloba lisute 4 émissions nga na keyi na ngai. Seigneur, que ta grâce, seule ta grâce. Nous voulons instaurer un état de droit. Et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas à l'individu Félix Tshisekedi de commencer à faire justice.